na 1921 kasiswa na telumbu kya unu tata mfumu wa mbanza wena yetu kintwadi mukati kwa Yerusalemi kanokeneni tukoyeka yoyele mpeko yesimbi lisalu kyandi na kekete bonso bokasisulwakyo yandi inkengili a Yerusalemi ntungisi yemvyengisi a Yerusalemi yandi mpe ntangu za onso okuzisunga nga zizi kya tata mfumu wa nlongo mfumu wa dibundu ntangu bokena wabindama mukuma kya kisalu tulombele kwa sedi to tutela mwana beto bana twakuvana kya mbote faki. Bika twakubikeno moko twavana sedie tokya mbote munkumbwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kutofwanda sedeto tata mfumu mbanza beto bana bakutukulombelwa bakafulu watusikilikisa. Tusamba entsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wase yo ntwadi yongitata mwanda wavelela bika wakwamasikilanga munaito tukwaya kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. Nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Lelo ezali mokolo mibale oyo tozali kokanisa ndenge papa Mfumalongo papa Diangienda Kuntima atikaka biso. Tolandaki matei na biso banda lobi pe na mokolo na lelo. Na biso oyo totangami bandimi ya tata Simon Kimbangu, tozali bana na mapamboli ndenge papa Simon Kimbangu Kiangani azali kozongela yango ntango nyonso ete tozali bana ya mapamboli. Oyo ezali ete batata na biso banda ye moko Papa Simon Kimbangu, Mama Mwilu, Papa Kisolokele, Papa Dialungana Kiangani pe Papa Diangienda Kuntima balakisi biso mingi, biso oyo tozali bana ya Tata Simon Kimbangu, ndenge nini ebandeli ya mokili ezali pe suka ya mokili ekozalela ndenge nini. Balakisi biso suka ya mokili ndenge ye moko Papa Simon Kimbangu Kiangani aza kolobela yango ntango nyonso, azali korepete yango ete bokabwani ekozala lobi. Toteyamaki, lelo mpe toteyami, mikolo nyonso oyo kaka bokabwani na mokolo na suka. Maloba yango ebandi na bango moko bamvwala misato yango. Bapapa bayebaki ete bokabwani ekozala na mokolo na suka, boponami ekozala na oyo tosaleli bango na solo mpe baoyo totosaki te. Yango Papa Kisolokele alobi ete yango bana tobwakeli bino filet ya recuperation. To, tozalaki na biso bato ya kobunga, tozali kosala makambo nyonso ndenge elingi biso. Kasi batata lokola balingi biso mingi, Papa Kisolokele alobi ete tobwakeli bino filet ya recuperation. Mwana tata Simon Kimbangu, sosola na esika wana. Papa Dialungana ye moto atikalaki na makambo nyonso, mokokisi ya bilaka. Aye koloba ete na bokabwani bino bana bokeba, bana tata Simon Kimbangu. Bokabwani ekozala na oyo asali na ndenge ya mabe na oyo atosi. Kasi awa botikali bozali, tozali nanu awa, bobokola mabe te. Donc koloba na kikongo ete mbi kaisantswangwa ko. Donc totika kotambola na ndenge ya mabe, parce que soki totambola na ndenge ya mabe, Suka suka ekozalaka mpasi soki bokabwani eye na ndenge ete na tango wana ya suka kokabola biso, ndenge toyokaki na mateyi, bameme esika mosusu mpe bantaba esika mosusu. Papa Dialungana Kiangani ye yo Papa Diangienda Kuntima alaki biso ete mokolo mosusu tokokende. Bino bana, bokamwa te soki biso nyonso tokei, ezali nde mpo na kobundela bino etumba oyo moyini azali kobongisela bino. Bango te, mais biso, ngai na yo. Kasi ntango tokokende kobunda etumba wana, na bino mpe bomiwelela, bomibundela. Komibundela wana, makambo misato balobaki ete, bolingo, mibeko mpe misala. Yango alobaka na le 2 janvier 1992 to 92, alobi ete tokokende, kasi makambo misato totikili bino: bolingo, mibeko mpe misala. Oyo obengami mwana tata Simon Kimbangu, lobi yango tozokokanisa elonga ya Papa Diangienda Kuntima, koloba ete bake kobundela biso etumba wana. Esikoyo biso yango alobaki bakotuna bino po ete bokoka kolonga nini? Makambo misato: bolingo, mibeko mpe misala. Yo moko omituna, eske ozali kolanda makambo nyonso misato oyo bapapa batikelaki biso? Yo moko omituna. Mpe na suka baye koloba ete botonga Yelusalemi, botonga Yelusalemi. Eske ngai na yo tozali kotosa ndenge bapapa batikelaki likambo yango, totonga Yelusalemi na kati na bolingo, mibeko mpe misala yango? Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kosala biso rappel. Ngonga nde yango oyo. Makambo nyonso oyo Papa Simon Kimbangu Kiangani aza koteya biso, aza koloba na biso, aza koteya biso. Soki oza na likambo na mutu, bosenga na bolimbisi. Elobi ete bolingo yango wana azali koteya biso, totika mabe na kati na lingomba, totambola na solo, mibeko. Alobi na biso ete torespecte nyonso bazali kosenga biso na kati na lingomba, oyo bazali kosenga biso na kati na lingomba ya wana nde misala, totonga mpe Yelusalemi. Papa Simon Kimbangu Kiangani alakisi biso, azali kolakisa biso, alembi te, ntango nyonso azali kolakisa biso. Oyo bamvwala batikilaki ye maloba yango wana mpe ye azali nde kosala esika wana. Soki yo ozali kotosa te, toyebaka ete na ntango ya suka tomitalelaka biso moko, topona nanu yo moko na kati na lingomba: eske naza kotosa maloba tata Simon Kimbangu Kiangani oyo batikelaki ye na bamvwala misato? Biso moko tozokomiponela nzela, tozali nde komiponela nzela. Na ntango ya suka okozala na esika nini? Yango mateyi mingi tozali kozwa oyo ezali kowuta na kati na mabondeli, na banzembo mpe oyo bazali kotangela biso na kati na Bible. Ntango tozali kokanisa maye malekaka na 1981, bofongoli temple oyo, banzembo mingi ezwamaki, nzembo ebandaki koyembama. Tokopona biso moko nzela nini tokokende, oyo tokolekela yango. Chorale dirigeant asengi bino, mokili oyo ezali nde ya bamvwala, bamvwala nde bazali kotambusa biso lelo oyo na Papa Simon Kimbangu Kiangani oyo azali kososolisa biso, azali kososolisa biso butu moi. Aza koloba na biso, bomela, bolia na bino, bosepela ndenge bolingi, kasi tokanisa na mokolo na suka nakozala esika nini? Nakozala na esika nini? Malamu tososola biso bandimi ya Tata Simon Kimbangu. Yango tosengi chorale dirigeant ayembela biso nzembo wana, ezali ya kala. Merci, chorale dirigeant. Bisengo oyo ezali koya ezali tokoki kozanga yango te, kasi mpasi oyo ezali mpe koya ezali neti kokanisa, ah, nateyamaki na ngai nini ekosaki ngai na ntango wana. Oza kokanisa mpasi wana, esi okomi na esika ya mpasi. Na suka, Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani Alobi ete ngai na yo oyo tozali bandimi, ngonga yango oyo tomiponela nzela oyo tokoleka. Yango aza koteya biso mikolo nyonso oyo azwi lengo pa ya batata. Yango ngonga yango oyo oyo tososola makambo nyonso misato batata batikelaki biso, oyo Tata Molimo Santu Papa Simon Kimbangu Kiangani azali korepetele biso. Eske tozali kolanda yango ya solo? Sika soki tosilisi awa programme ezali ba honneur tata mokonzi ya bule, remise ya ba fleur na bambuta, kozongisa alliance na mokumba monene oyo toza na yango ya koencadre bapate ya tata Simon Kimbangu nganga Nzambe. Mpe suka remise de cadeau, remise de cadeau koloba ete Yelusalemi bakoyaka maboko mpamba te. Manso wana Tata Molimo Mosantu Papa Simon Kimbangu Kiangani azali korepetele biso yango. Mpe na suka botongi Yelusalemi, nzembo elobi ete Yelusalemi oyo tozali kotonga ya banani? Ya biso bato yindu. Tososola esika wana. Eske oza kotonga Yelusalemi ndenge bikateli ezali baza kosengela biso? Kolanda koyimayima ya bato te, tosa ndenge Tata Simon Kimbangu Kiangani aza koteya biso manso na kati na bolingo, mibeko mpe misala. Okomba Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa selieto muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Spirituel et représentant à l'égard de l'église Kimbanguiste en séjour du 9 juillet 2025, deuxième journée de festivité du oui juillet 2025, marquant le 33 ans de la disparition physique de Papa Mfumalongo, Papa Diangienda Kuntima Joseph, le tout premier chef spirituel et représentant à l'égard de l'église kimbanguiste, comme vous le savez, nous a quittés un certain mercredi 2, 8 juillet 1992 en Suisse, Genève précisément. Eh bien, nous avons tous suivi ces messages ici dans ces gigantesques temples de la Nouvelle-Jérusalem, 37 000 places assises en mémoire des relégués kimbanguistes. Pour l'instant, tout le monde est en train de quitter le temple pour se diriger devant la tribune d'honneur pour la suite du programme comme annoncé tout à l'heure par lui-même, Papa Simon, Papa Mfumambanza, Papa André Mbenza. Botondi Papa Ndala na maye monso touti kolanda na koliki ete bandeko ya bayoyo banso bazali kolanda biso na nzela etando ya biso eke tozali na bango mbilimbili mpenza mpe tozali kokabola bongo boyebi boye bokoki solo. Batata mpe bamama, lelo tolobaki ete toyeteyamaki epai ya Papa Mvwaka. Mikanda miye atangeli biso, toyebi bongo na kolanda yango mpenza. Nzokande tata mopesi malako ya tata mokonzi wa bule, nsima ya biso koyoka mateya, ayebaki bongo na kokwama loba o nte ya tempelo lokola bomomesano, nde abeti mpenza sete mingi mpenza na mai matali bongo botosi ya bandimi. Toyeba bongo na kotosa Papa Simo Kimbangu Kiangani, Nzambe wa biso, toyokela ye mpo ete Nzambe ayeba bongo na kopambola biso mpo na botongi bongo likambo etali bongo nkamba bipai wapi tata mopesi malako ya ta Molimo Mosantu ezali bongo Papa Andre Mbenza Kiangani, tata nsongi ya nzila, ayebi bongo na koyebisa biso ete esengeli totosa bongo Papa Simo Kimbangu Kiangani ona ayebaki bongo na kozwa ndingisa ya batata, moto mosusu azali te. Nde soki toyokeli ye, tokoyeba bongo na kozwa libula liye batata ba biso bayebaki bongo na kotikela biso. Nde kuna mpenza tata Molimo Mosantu lobi lolekaki.